comment on a IGF combien d'artistes musiciens ba sangana ba aider bango ba dénoncer bato ba nyaka bambongo ba dénoncer bato ba yiba bambongo tout ça état que yo intellectuel analyste au monde on ndeko Gilles Alingeti a boulé malamu Jules Alingeti oui yende mon conduit chef oui ngana osenga démissionné asali a démissionné Jules Alingeti démissionné voilà na mona wi musalate vous comprenez Ye ifazana babe ngani ba enquêteur o ya ye po yo ke de ko sa musicien ya miyibi ba sala enquête sur baninga ba musicien wana ya ba rancunier ya ba problématique akoya kotangela wana bato basali mabete kaka po muto wana ya lingi yete akoya ko biso ayibaki asala ki boye Sengio Alingeti démissionné oyebi bouloté ah te metato va venir yo kana yebisa yo muto amayele netinga soki lelo batinga place Alingeti ali nazana équipe moko soudé naza pe na bato na ngai obokoyeba bango te bayaka na déguisé bango ne bakosala boulot wana Alingeti yo ke ndikutinda miyibi ba dénoncer bato osomona musicien ya malamu azalaka na mokili miyibi Alingeti tamuso vala na musicien te nayebi pe pa obimeli pe te po comme wana so akinwanga na oyeba yo amuda nayebi te tamuso utane ba Kivu tamuso uta wapi osomona mais babe intellectuel qui parle en moté makamba ke intellectuel na kisasa muto azanga tanga classe te akonza bango oyebi so ki intellectuel bango ni mwana na Kabila Kanambe afukamisa bango tout il a piétiné tous les intellectuels congolais kotangela nga butu makambo intellectuel yanga zanga bango te mais Manda chante pire petit à parler vous comprenez aya pe ajunga pe tokibeta mutu matolo na Manda na je so vérité bon na la télévision na bombe toke salongo toke beta diamantaire matolo beaucoup de léon aye zonga na palais vieux kombo na yo jo wana lilaka yo toke no beta matolo donc kombo ne bana le so banda kala mo saka pe pia ka tsira yo wana so na teka ka pona azale kinanga itango wana aza auti wenge 4x4 akena wenge El Paris tanga yelinga lisolo nga pe na uti poto Nana besoin la rente de Toki. Après, il y a combien? Nous avons payé $1,500. Vous avez combien? 300. Les questions ont tout encore à Rambo. Bon, on a dit que il y a Reina Zozimo, Kofi Ando Boake, Kala. Il y a Reina. Donc, nous avons un Rambo. Si on va tourner une question, il faut ici, c'est pas grave. Il y a Reina Zozimo. Azali, moi, na commune de Kinshasa. Ah oui. Yena Kofi bazako beta dame. Ah, yare, yare. Donc, mutu ya Kofi, pas Kofi. Ba beta dame, bazo beta scable, voilà. Donc, aza mutu ya Kofi, na habite soka kufa, soka azali, wane zabana lingwala, na bana commune Kinshasa bato bako répondre, ou bien mo Kofi, soka bosa na yete po, aza ko boaka. Ya boaka ka yete siko. Bon, c'est kaza. Soka boaka c'est kazali. Te mena kamwe ke lelo te na ko banze ba Kofi ba diva aboka ya Reina Zozimo. Il paraît que on va aller na mbongo te mais Kofi aboka ya. Mutu na eba za ko beta scrap, ba o beta pe na ni dame. Et pour ba Kofi makasi na makamwana. Scrap na dame. C'est que ya Zozimo na za ya Rei aza ko monse makambo. Ya mwana aboka kai. Ouais. Bandego Toyoka Voice. Bonjour Teddy Mola. Nazaki na besoin soki okoko ya mbela biso pe acha movoto otune nanu yalo bakaza koko à Londres. Na Londres on fandaka anenini. Et puis na Londres asali combien de temps? Toi mi benga koko ya Londres. Na Londres azawo sala nini? Abeti ya biso na lisolo Londres. Merci.
Nous to bendi ba soso pembe awa to ekokota London. Tokota London. Anini Na 90 autrement dit 90. Ah, ndeko yo ki 90 siko makame ba. Vous comprenez? Ça dit deuxième fois ngana ya London, première fois na yo na bateau ba yebisa ki yo bozala kati. Tant ngana soki na London. Na ekokuta par grand prêtre de l'Ikonzinga Neti Simon Bongo Nicole Kipevu nakuti basengi baya na misunanga petit nanga ya famille nani bateli koi te bateli baya te papa ya nani ya pecho ya mwaso ya na succès makasi na Londres nani Itonga mimi Itonga papa na ye aujourd'hui de Kasser Bazak Mbote papa de Kasser Bazak na tailleur na biso tozaka na ye na Ali Babason tala bani wana bato nazo tanga aujourd'hui tozaki pe na vendeur moko nani Masamba bo papa Jacques na Londres bakuta biso kokuta bo Crésois Sengo bo Crésois Sengo tozala na ye vie Crésois Sengo na nani roi mabi de Londres na Kayembe ipo ya Toms omoni bato kana zaka na bango papa bato na pe bazalelo oyo soki olobi ka chaleka koleka okosi na Vandaka na Upton Park Celibris Coco Madera forme na forme Marie-Jeanne Bifuna Tondolo Bilele Veis Tony Ouragan Modoko Dino Mbale Crocodile Luozi Dada Weston Jamimu Association Boka Mboka Solidarité Boka Solidarité TV na Londres Diabolo Ekeko Patrick Lomande Didier Monda Fulgurance Kent Malungu Bianco Simon Mbongo Brice Mpangi Malio Songo les donateurs. Pour une augmentation de la poitrine et des fessiers, utilisez la pommade Tozawatai. Grâce à sa nouvelle formule, mesdames, la crème Tozawatai augmentera vos seins et vos fesses. Mais également vos hanches et vos mollets. 100% naturel. Cette pommade sera également efficace pour les hommes car elle augmentera et vous rallongera votre pénis. Alors contactez sans plus attendre Nicole Malonga au 06 05 50 23 18. 06 05 50 23 18 et via le site internet sur www.tozawatai.com. Une pommade, tout ce qu'il y a de plus naturel. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Vandabon. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Vandabon. Teddy Mola. Ouais, voilà. Moi, tu as dit que Teddy Mola TV. Teddy Mola TV, tu as dit Nabino. Merci à Bando Koto, parce que tu as dit que partager l'émission. Merci Nabino. Nasi, vous comprenez, il y a la fois passée. VH à mon photo, Aza les narrateurs, Aza analyste. Et puis, avec ta histoire, il y a Poto, il y a Solo, on a vous appelle partout. Donc, les Kamogobi, tu as expliqué Binogal. Tu as dit Lilo, les Kamoussé, Bimi Lobby, tu as bien gagné sur l'émission. Donc, moni tout ça là et puis bah tu sais là l'émission vous t'as là aza parfaité mais makamazolo ba eza solo bato ba boya rappel bato ba ali tout ça na émission moi eza lelo ya rolobela comme on est koko ya Londres
parce que comme bima nango mais ezana mutatini voice po na tunela achama voto komba ko Londres so wapi afana à Londres nini eloni ça na Londres eloni ya ebi na Londres bonsoir audio na émission yo merci Nabino bo s'abonner massivement na Tedimola TV bo partager l'émission to sangana ko sangana eleki o kabwana vite fait na pesi mbote na Florent Luwa mwana mama na pesi mbote na il a dit, il a fait Jean-Claude Babanzo à Lobia Sali, bon contre bon, merci Nayo, Africa Business. La personne qui a célébré ce qu'on a dit, Pamela Kabange na Kisusubois, Pamela Kabange, Maman Lolo Liongi, Papi Choma le célèbre, Mokoza Makdo, Motenayo, la voix spéciale du chef, Massa Bagidouane, Papa Jean Moussafir et Mobimba. Bon retour au pays, en Europe, Biga Sumbo, merci Nayo. Au Kendaki, au Zongi, Rachel Mounzoula, la personne beauté. Nicole Tukadi, Colombo Zoliambon, Nicole Tukadi. Via chez mon photo, Coco à Londres, Ali, bien habillé, Nancy Beaumont en collection. En tout cas, Kola Tena Wako, ils étaient flattés, mais n'a agi via comment on boye, azo placé ma plan, ils ont simba, chez mon photo, Lando déjà, bien habillé, puis dans mon bijou, ils ont TikTok, on se rendait, bijou, yo, y'a la bilo, donc, oh, et outil suisse. Ah, il y a qui tourne ma belle-sœur Nangai Claudine Kinoa. Ayeli Wabi Yaya. Oyo Ponayo. Après 5. Il faut et belé le quoi qu'on fait l'homme. Des pommiers balé. Vous en avez mon ya ko dominer jamais. C'est-à-dire, poto balinga jamais qu'on fait les kangai. Balingate. Balingite balo bidon balé vous en avez mon ya ko les kayote. Il y a comme ce qu'on a des passeports rouges, passeport français, oui, na passeport diplomatique. Qu'est-ce que tu as mené en Wada? Ngai na yaka poto na passeport diplomatique. Bobo Sani. Oh, non, yo pas solo. Na yaka na passeport diplomatique. Agwe Pamumba autrement dit Kofi Olomide Songa Mbeli ayebi que camarade na yaka poto na passeport diplomatique mukile yeba na boaka na ngote. Ndenge za wana na yebi pa kendete mais expira nango. Sikoyo nazali passeport diplomatique est-ce que ils ont délai ezali nango les wana ezaki na valeur ya 6 ans les lots on a habité sur combien bon il y a azali honorable ambassadeur mais respect honorable Kofi Olomide Motaba Kofi Olomide total respect Masona Kala mutu dangai honorable mengai na comment na passeport rouge sikoyo ya ba français y pas nango Kofi pas français merci mon ami omoni mutu na yo kaka neti kaka yo kaka merci na passé maman on avait BG Bilao bokanga photo moi kitoko ve Gabé Tembo merci mon vieux na Gabé Tembo merci na bana lemba bozalaki un peu na soutenir famille wa na oya lemba super na lubu diona bana lembe belé boyaki ana ko soutenir famille na masana pia wa kufelaki ser na biso na lemba kuna merci na bana lemba merci na bino bolexé bolingo bon merci à tous les compatriotes ba congolais nyonso une minute de silence pour Jean-Pierre Pernaut journaliste présentateur vedette il y a TF1 Aouti Koufa à l'âge de 71 ans une minute de silence pour Naï ndeko mususu pe ya lemba Aouti Koufa aza âge moko nanga Kofi azaki koboa kaye akufi nanu papesi Maurice Mukoka mwana poto tongo Aouti Koufa aza âge moko nanga mais programme ya matanga nanu tojuite bana lemba on est en deuil et toi et moi tous en deuil to perdre un ami un frère qui nous est cher. Il nous a quitté il y a 48 heures. Dans nos places, Matange Kozala. Lokola Papito Kindo di Mutaza commune à Lemba. Azana Kini. Bon, Mutape sa programme on a Ezaka Ngai parce que je suis le narrateur. On a rappelé sa bino programme. Et pas ni Matanga ya Maurice Mukoka. Master Kofi Olomide. Donc, Togoye Bisabino. Et pas ni bana lemba nyonso na balinga biso bakolanda biso surtout ba zone environnante ba commune za même Zungaba
Mbele Matete donc Jubiso et Jubino donc na kosengaki boya matanga ebele 1 euro symbolique et ko ripe ko punda moto. Merci. Merci beaucoup H votre zaki informé mais formation mususu yango yo na yeba kate zaka yo mto bengi tout ça merci na yo pour ça vraiment au boulot te dit au monde na raté tout ça ngabi bon musu na yeba kate mais on a yebi na yaka na ngai ça problème te ça bisone so tout ça na pas problème mutu so kufelaga donc soli kambo ya liso na yebi vana na tana yaka na ngai et puis na muta bolingo ezate pour na TV na bongote acha ba voto otangi des fins Maurice Mukoko tika siko na ngana tout les questions autour no ka rambo bon na yebi so yebe te to leki ya reina zozimo ko fi ando boake kala ya reina donc Mukongo na mona rambo so ba to tuni ya question li bosone da bimisi c'est pas ya reina na zozimo azali mwana ya commune de Kinshasa. Ah oui. Yena Kofi bazako beta dame. Ah yare yare. Donc mutu ya Kofi po Kofi ba beta dame bazo beta scable voilà. Donc aza mutu ya Kofi na habite soka kufa soka azali wale zabana lingwala na bana commune de Kinshasa bato ba ko répondre ou bien mo Kofi soka bosana yete po aza ko boaka. Ya boaka ka yiti siko. Bon c'est kaza soka boaka c'est kazali. Te mena kamwe ke lelo te na we komanze ba Kofi ba diva abwaka ya reina zozimo. Il paraît que on va aller na mbongo te mais Kofi abwaka yeka. Mutu na yeba za ko beta scrap ba o beta pe na ni dame. Et puis ba Kofi makasi na makamwana scrap na dame. C'est que ya zozimo na za ya rei aza ko monse makambo. Ya mwana abwaka kai. Ana millionnaire te amena grand l'arte azaka mutu lokola nga mutu bongo na bongo ka quoi. Voilà, merci. Merci beaucoup au monde qui a acheté votre attaque correct. Ngape na tuna question na ebeka so a répondre te to le cannabis ayebi pe vi ona na sibo yoka ba boka ke ya reina zozimo. Donc tana yo ki banzembo ba diva. Ya reye dans zozimo. Merci mon Rambo, yemo lobi te di bazolo bangala na sala nini na ba masala sala ba 40 ans d'habitude ba 50 neti ba ya reye ona ouais côté ona na félicitaka le Rambo akra moje Sonia Mbeli babeta likofite côté ba camarade na ye abo mwana abosa na kabiso te wana na yebaka atanga ne to kamata na kapo to ba to ndenge moko na yepe na bisa ke omoni yonde ngoza ndenge pena na ali so za maka malamu ngape ya maka malamu so za maka mabe yeba ke ngana maka mabe osomona avant da penya répondre te na yebi que la famille ya ke na ba to choter donc merci na pesi mbote na tutu roba na pesi mbote na petit frère propre tutu roba mbote na akomo zo nzoto tutu roba fungwa mi tutu roba zo fungwa mabiso ba ya to tikala kekele yo komo ya penda na mona kipa ya na biso juna jana na me wana mutu na bo na fête moko na voilà anniversaire na ye il y a tout roba na jana na ba anniversaire nzela moko tozaki kuna presque bana alemba bana tozaki kuna mais na mona penda petit frère propre à santé ayepe polimo apenga mbote ya tout le monde a carré, mais c'est mon petit frère. Ma na rambo ya kota te bino zaba ya na kota te. Na pesi mbote na yemo rifina gwepa na pesi mbote marifa na Londres mbote na Marius Bolumbu merci n'appelle Marius Bolumbu. Balinga ki ba saka. Balinga ba saka na obi ke Kofi. Obi non. Non, Kofi da bisi. Marie-Louise petit sœur nanga. Azana ya lola na Bruxelles. Mona matete. So na ke kuna na lia kamute ke makasi bana. Banini. Oreta yibisa ki oke wana bina grand frère propre voilà. Marius Bolumbu balinga ba saka na. Merci trop. Soto ça l'émission na finanga chateau tanga batu ba kombo batu parce que so yé nango yé parce que kolo libanga ezande achamba photo. Merci achamba photo le 20 émission ya yo ko répondre de comment na kokolo et à Londres mais étant qu'analyste comment na IGF ko benga ba artiste musicien ba sangana ba aider bango ba dénoncer bato ba liaka bambongo ba dénoncer bato ba yiba bambongo tout ça étant que yo intellectuel analyste au monde on ndeko Gilles Alingeti a boulé malamu. Jules Alingeti. Ah oui. Yende mon conduit chef. Oui. Ngana osenga a démissionné. Asali. A démissionné. Jules Alingeti démissionné. Voilà. Na mona wi musalate.
Vous comprenez? Il faut zana on ba enquêteur o ya ye. Po yo que de comme ça va musicien ya miyibi. Ba ça l'enquête sur baninga. Ba musicien wana ya ba rancunier. Ya ba problématique. Akoya kotangela wana bato basali mabete kaka po muto wana ya lingi ete. Akoya ko biso ayibati asala ki boye. Ngana sengi yo alingeti démissionner oyebi bouloté. Ah te metata wa fani na yo kana yebisa yo muto amayele netinga. Soki lelo batinga place alingeti ali nazana équipe moko soudé. Naza pe na bato na ngai obokoye babango te bayaka na déguisé. Bango ne bakosala boulot wana. Alingeti yo ki ndikutinda miyibi. Ba dénoncer bato. Oso mona musicien ya malamu azalaka na mokili. Miyibi na miyibi. Alingeti ta monsieur vala na musicien te. Na ebi pe pa obimeli pe te po comme wana so akidwanga na oyeba yo. E boza amuda. Na ebi te ta monsieur utane ba kivu ta monsieur utawapi. Oso mona. Mais ba bien intellectuel. Intellectuel qui parle en moté. Makamba ke intellectuel na kisasa. Muto azanga kwa tanga classe te akonza bango oyebi se so ki intellectuel bango ni. Mwana wana Kabila Kanambe afukamisa bango tout. Il a piétiné tous les intellectuels congolais. Kotangela nga butu makambo intellectuel yanga. Intellectuel ezanga bango te. Acha vodo sali otangi na poto sali limboka te. Na lobi na sali limboka te, mais au moins je suis correct. Au moins na batala mutu na parole na ye. Ouais, correct. Au moins le musicien le plus célèbre Koffi Olomide menga na bumwana na ye. Vous comprenez? Soka sali mabe na ebisaka ye. Bango tuna ko bloquer Koffi. Je suis le seul à bloquer Koffi. Ozomona. Alingeti démissionner. Oyebi musalate. Ozbuzana bozoli ya mbongo ya mboka wana. Omoni nga aliao. Ti Congo ezalaka Congo. Ekomi Zaire. Ezongi Congo. Nalia nano ata 10 centimes ya Congo te. Oh, oliate rien. Tout va proposer na boya parce que nali ko travailler na miibité. Tous les musiciens congolais ngana vanda na bango. À l'exception il y a Lekinanga Kalala. Jean Goubal. Yo vana inventaire. Na vanda na yité mais na vanda na yé une fois l'anniversaire il y a Beliko la boutique Portanova. Na joatan sur la dernière Beliko a fait 50 ans na Gombe na ville to vanda na 10 minutes to discuter na ye na yoka ki façon na koloba ya mwana ebisa ki biloke na yumiza bazo soit ye soit JB na vanda na JB je sais qu'il est correct abanga kama kambu kane ko bakana mutu pamba Goubal pe aza mutu pamba alingeti démissionner. Donc il fallait pas ça projet na obenga artiste c'est tout. Projet wana sali eza salité ya salité. Premier échec no yango wana. Démissionner. Je te parle en tant que moi na poto démissionner. Oza na projeté na kati ya makamba pesa yo. Te okala no to kanisi mutu akepe boloka umeli 20 ans. Bato wa kene bolo ceux qui va osali kaka opesi l'état nani ba juge wa nini ina ne kuza ebele so na tangelo bato ba o bokangisa ba sapa mimi nani baleka ebelete est-ce que yo beta loboko na mesa pour lobela ba juge que musala bozo sala malonga te rien omoni bango tu basala na Congo na ba mériter ba poste wana te mitu na bango mayo ba melisa wa pompe sisa o mayele mutu mayele tikale yanga Jean Goubal voilà amona ki mo déclaration abeni ba miyibi kaninga na zo bengo yango ce sont des voleurs et puis dans des musiciens moka loba vérité Adolphe Tata Dominguez Lata grand sapeur Lata alors baby musicien mbongo na Congo azate zoa kaka 40,000 $. Okoyoka ne ba poste na bango minene ko bima. Ngana beta Bercy
ngana beto Olympia ngana za grand frère mais lobby après avoir que wana ba mission bazanga na bango lokwa ba manda chante banani azui eloko tatika maboko pamba lobby bazoki susu ngana na la rebelle sikoyo ndeyo salika boye siko groupe ba Léopard ebimi donc contre bato ba Léopard nyonso miyibi ah ba Léopard ku neza ba Léopard eza ba lufumbo Léopard eza ba drisha tipoti pour ba silika kapo bazwaka folar o ba bengi bango te ba ba ifo ba benga bango na lobby na yo à part drisha na ebiete peut-être ya ibinga na ebiete na be orchestre ya betate mais manda chante pire petit à parler vous comprenez aya pe ajunga pe toki beta mutu matolo na manda na je so vérité bon na lo la télévision na bom toki salongo toki beta diamantaire matolo beaucoup de léon aya zonga na parler hein vieux kombo na yo jo wana lilaka yo toki no beta matolo donc kombo ne ba no leso banda kala mo saka pe pia kate sigana yo wana o so na teka kapona azale kinanga itango wana aza auti wenge 4x4 akena wenge El Paris tanga yelinga lisolo nga pe na uti poto nana besoin la rente betoki après après c'est de combien muta va payer $1,500 ou ils ont combien 300 1200 pesier na pesier ayi yango yebo émission est tellement partout na lobby na oko ça pone intérêt ni tokenga na salon et pas mutu mo diamantaire tokoma na 10 heures à Tongo. Ça vous donne que yo avale na la terre. Ozomona. Na lobitanga ba mission tu na yebi bango lokwa poche nanga. Tokenga na matolo. Poko mona pe pesaka. Voilà, je vous remercie trop. Na félicité on de kono na présence abenga ki oyebi to kutane na Olympia. A sepela ga loba makambu. Ah monsieur Tumba, voilà oui. Loba makambu tout au lobaka ya poto et ça vrai parce que bino ozaki na yi boyamba baleki no totanga ka yekuta bakiselinga suna Sheli Wendo azaki na glacier. Ouais, Sheli Wendo. Motanga kete? Sheli Wendo mwana bandal. Ah mwana poto akala. Sheli Wendo la pese mbote. Yeto ndo le na restaurant de Minzana koto Berville. Ouais. Petit papa Wembo. Sheli Wendo. Merci Koulouta Argentine avant d'aller so fort na au restaurant là. Yena papa et papa na histoire on a ko betate. Na ebi ko na betate. Oh. Un jour so je na émission a bete là o biso na papa Wembo ya ngate na obeta. Ah c'est que fona lukai. Na ko devancer était mon ami azaka mananga. Bon génération mo. Oui. Yenda ko bete là ala taper ka bi continuer. Voilà donc à Lingeti tu dois démissionner. Ozo sala musala no bienté parce que quand ça cause l'équipe na yo soudé aux appena ba enquêteur na yo normalement il fait ça bon mais yo comme il suko benga ba miyibi na musicien malamu za kate na mukili miyibi na miyibi ba mo beta musique ana po ba luka mbongo alors so akuta na libula mbongo akoyiba misa malamu azati ah ouais vous comprenez kozongi la kashute likamwana olobo yako zotanga na zala enquêteur na yo ngana vanda na baombu lebele na okanga ebele teza okanga misete nde okanga ba politicien ba oyiba bango na ba politicien na okanga bango ponga na olinga banda na botama na ebi makambo ya corruption te yaka kozwa bala poto oyo moniki bakoli awa asema yo to bana poto obede mo chômeur à Dircy chômeur bana poto à Belgique ya wana bato à Belgique ce sont des chômeurs en Dircy ba vanda wa basalati vous comprenez batanga ki classe oui na moment moko classe moi ba pe basilisa te la nanga yi ponga na son vérité ba okena ngai parti et pas été yakini bangwaza omonikala le président Mobutu Sese Seko atindaki bato na bourse belé parce qu'il avait besoin de l'élite. Azaki a besoin de travailleurs immigrés. Ba ya biso balos nikelos na ba balanda ki bango. Ba wana bazo travailler na président de la République. Oui. Ba tanga ki ba classe en mais na ba louver la neuve ba ni ba selisa pété. Po ezaki soki aux UT, il faut zonga, il faut bima. Oui, aux zonga. Aux zonga, parce que bourse, il faut travailler bien. Soit travailler, c'est bourse katani. Il faut zonga.
basali nini bakoma bwaka ngunda so bwaki ngunda ozo dépendre lisu na bourse te neti biso tobwaka ngunda parce qu'on n'avait pas de bourse. Tous les Parisiens monaka wana soka koshonga azaki na bourse komba bourse nani ozomona la vérité en face ba wana pe batikali babwaki badoko comment on appelle ba diplôme na ye mais ça na kombo mususu o comprendre wale ko mafia Chilombo na motema na ya malamu na motema na ya mafia lisusu abendi bango batanga na bango chiki sikoyo neka kena bango nde yo zwaki otanga chiki na Teddy Mola okomaki non c'était bolondo sikoyo ya récupérer kombo na ya Teddy Mola ozongi na diplôme na yo bona boy potango ya bwaka na kombo mususu la réalité quoi soki baye na Bruxelles bana kombo mususu o comprendre ouais ba mamango ya bango katana te balia kapo kombo bango azonga kuna eza ya bango te o comprendre kombo wana nde oyo atanga ichiki mais oyo avanda na mwasi na bana eza kombo ya bwaka musu na peso exemple nzete bolondo bon ça va merci beaucoup chef pour ton émission mapo nango na pesi mbote na président Félix Ozekwa merci na en tout cas na mon clip kitoko nzembo kitoko IGF na oyembi kitoko président Félix Ozekwa merci clip kitoko nzembo kitoko merci félicitations acha mon voto to ke na biso vana na objectif à émission na biso eta ke koko ya Londres acha mon voto yoza mécène comme na wenge après 25 ans comme on a basangana ensemble JB Wera Blaise Boula Alain Makaba Emelia Alain Pela namoni susunani atalako Roberto Kokota donc batona tunatanga natanga comme te boli batutu kaluji boze belé boli misao comme limité comme on a bango ensemble projet que basala sous disque babinisa sous mokili na ndenge nostalgie basala ba disque sika projet na moni onde dans ce pays makasi pozaki rêve na ngai soki nazaki na mbongo ndenge nazaki nango ba les années passées ezaki rêve ke nasangisa bango nyonso mais bana musicien moko babosanaka oyo azala lokola parmi les cofondateurs ya wenge il faut babenga camarade na bango wana bazwaye kolo orchestre wenge kumbela oui comment là Aimé Bwanga ya ça na projet na monité j'ai suivi de près Wera Papa Chéri Alain Makaba Blaise Boula Alain Pela banani te profondeur na bango Didier Masela comment beaucoup ko sala loko wana babengi fonani te zela nanu naza membre effectif ya wenge nga nazalaki na bino JBT nazalaki na 4x4 nazalaki mokolo mpe ya dislocation ya wenge na Sun City na Mbinza bino bokola esika moko na Dimbamboma na nani Aimé Bwanga si je zali pari pa na bango eloko nini bokuka ko accepter camarade na bino wana te bobenga na kabino 4 Zing Zong bobenga kayete oya sanje mamulangi ya malasi nani ba ye Rikoko bobenga kayete Marie Paul bobenga kayete boponana kaka bino 4 wana bato a 12 non na amitié ezalaka bongo te fo boyokanaka mpe posa nostalgie ya ndenge bokolelaki mais tantôt ça c'est l'ordre d'arrivée tantôt bongo te eloko soki eza groupe bokozwa na bao ya bino ya kala omwenga ntana babana poto ya kala natangaka na bao ya braza ozo comprendre ya nono ngandonga na viva ye te namona ye mais aza masa na ngai te aza yaya musika ya nono ngando namona ye une fois deux fois na la Mecque mais nakosola repo amu yaya oyo ngai nakutaki na poto natangaka vie Mushapata aza congolais azaki boxeur na Lubumbashi azaki génération na ngai te mais nakuta ye na poto natangaka ye natangaka ba l'enfant mystère basuri Kacharel
ba défunt oyo na kopia ye nani Jacques Moulele ezaka ba nostalgie na nga batonga na kutaka mais comment bino bozanga nostalgie envers ba camarades na bino oyo bosakanaki na bango bobandaki wenge bino to ensemble vraiment beau revoir kota botala na mbongo te po bosi bozwa mbongo bozwa na bambongo na bandako na bino mais balinga na bino parfois baza nango te okoki mpe kosala ke tosangana bana mai balia ata mwa bamiete wana esala bango plaisir mais bolingi te botika motema mabe wana baleki na nga nazalaki na bino naza yaya oyo azalaki na bino ntango na osadresse na bino mpo parfois namona bakamari na bino esalaka nga mpasi na mawa nga te nase nga te nga aza musicien te bopesa nga to bopesa nga te etali nga te mais baoyo babetaka na bino Aimé Bwanga surtout mais parmi les cofondateurs Aimé Bwanga azalaki te bozalaka na posa bakamari na bino wana te bokolaki na bango konsenga na kopi ya bino bosala eloko wana te mpo na bino 4 bosala o mpo na bino nyonso clan wenge ntina mwana ya bino ya suka ya clan wenge ntango dislocation ezosala mwana ya suka ya bino ezalaki fere egola bobenga mpe ye bokomona bénédiction ya nzambe na ya biso bayaya na ya bato ya mokili ekovanda epa na bino mpe masolo na bino ekende liboso mpo avant wenge eloko ezalaka te après wenge eloko eza te wenge wana nde esala nyonso oyo ya lelo wenge bravo félicitations mais bobengana bosangana esala bien ndenge mola alobaka kosangana eleki kokabwana ndenge mpe nalobaka maboko mibale bazalaka mbanda te bino bokoza bambanda te mpo na kotombola wenge ifo maboko na bino nyonso et travailler. Merci. Merci beaucoup, Wane Malouba. Je suis très content dans le projet. Mais bon, c'est tout parce que ça nostalgie. Et ça a plaisir à trop. Merci. On a fait photo, on a fait photo, et ça a plaisir à trop. On a fait photo ensemble. On a monté dans 5 sarabatu. On a fait photo, on a commenté, on a fait on a souvenir. Na nuna ntenga na kimantik lokola vient de la forêt. Sora tala maramono ya lobaka, ayi maramono loba. Leba uta poto na 91. Ayaka uta la famille na mona lemba na veni pangi na coin. Pa vient na ba Claude Gamenga so na bosanité. Ayana BMW série 3 ya chocolat. Alata saropez na body na poufade. Biso do uta ranchik. Wa c'est rapide na uta na tene. Atende lemba. Et ça côté. Ouais, tu y a tu wana tout monde de la forêt propre d'aspect. Oh, tout pas tout ça en tout cas, biso de la génération wenge. Ça les gars sous qu'on a plaisir, qu'on a subo yemba sur ensemble, koto jibe, koto wera, vina Blaise Boula, Alain Pela, mais tata yete. Parti ko sama kuna koya. Parti sama kuna. Bonjour nani Amadou Djabir, puis petit dangai. Maman naza cousine nga. Amadou Djabi? Oui. Maman naza Équateur. Yé comment Djabi aza ouest? Wana tata naza Guinée, maman nazali mutu Équateur. Akabela lempe le Mercedes 300 coupé na sérieux na ba. Papa naza ministre, c'est normal hein, na Guinée. Na Guinée hein? Ah oui. Aza mo na bonne vie hein. Na voyagé avion moko, train moko. Amadou Djabir, yaya tindelo bambote. Pire petit à parler. Oh. Mais vieux prêtre il doit yo carnet d'adresse c'est au Sakanate. Oui. Petit à parler, ce qu'on lui dit, c'est une émission, on a beaucoup de temps, on a prêtre, il y a famille. Ngaza prêtre, il y a ma musique, il y a famille. Il y a un patriarche? Patriarche de la famille. Ah, c'est bon. Oui. Si on a joué là, on a comme patriarche Anna Mungo. Donc, gouverneur, côté de l'Équateur. En même temps, gouverneur, en même temps, Anna Mungo, so bien Anna Mungo, ils ont batté là, basonge. Bamongo, Batomba, Barokele, Babikolo Nyonso wana, baza bato wana Mongo. Banda patriarche vie Bombokolo Kumba Kufaki, muto azo simiango, aza 100% muto Équateur te. Nani wa? Aza général tout bien colonel. Nazo ke no boto la poste wana ponga na za 100% muto Équateur.
Ok, merci. Ouais, voilà, merci beaucoup. Atiko Moule les mabele mamela. Pesombo te Maman Lolo Liongi. Pamela Kabang la Kisusubois. Il a dit, il a fait Jacques Babanzo. Célibris Koko Madera. Yamamba Dadana Berlin. Monto Alekio Azate. Aniris, toujours meilleur. Biga Sumbu, grand prêtre. Merci Nayo. Viens chez mon voto. Toyoka Voice. Pour Ngai, Kandena Ipseko TV, ça, Radio T. La fois passée, na Sagi Voice, Oyogaki. Bon, ils en ont été, on a tout zongi là, sous-sommet. Dans son Voice. Nazu appel et belé, mais à Tiki Voice. A commis à Londres, à Tuni H. Movoto. Oh, à l'Eka Roleka, à Oubien à Londres, à Wandoya Bakop. A benga la numéro, à auto comme en Angleterre, mais benga la numéro à Grèce. Ah, tellement de monde répondre ma bête, mais connexion à Gibienté, n'a mon gars Voice. Tuni Langaï, H. Movoto. Comme ça, Bandeko, TV Radio T, Florent Loua, mon maman, Boyoka, Voice, Yandeko. Bonjour Teddy Mola. Nazaki na besoin soki okoko yambela biso pe acha movoto otune enanu yaloba kaza koko à Londres. Na Londres mafandaka anenini. Et puis na Londres asali combien de temps? Toi mi benga koko ya Londres. Na Londres azao sala nini? Abeti ya biso na lisola Londres. Merci. Voilà, merci beaucoup. Achetez votre commentaire au Saléate. Merci Yoki. Aux Akoko à Londres, à Nini. Au fond à Londres, Nini. Et l'on y à Londres. Pour bien Koko à Londres. Ou expliquez-moi ça à Londres, mon pied. Bonjour, bonjour, bande konyoso. Bonsoir, bonsoir, na bande konangai nyoso o bazula nangai. Nazo kamu. Nga epa ya Teddy Mola. Nga zana chaîne. Chaîne ezaka ya Teddy Mola. Bon muna ba koma penda Teddy Mola TV. Nga nazali analyste ye abengaka ngai. Soki un jour na kozwa ka chaîne et kozala ti comme nango pas grand les narrateurs mais o ezalaka Teddy Mola TV. Mais na moni bato akomi ko s'attaquer nanga ebele. Mais Kofi alobalika momo kama nanga Kofi ayemba nze momoko na yebi oka muke bo développer na banda kona bino ngenge babota makanango chance utaka na Nzambe yanga nini vraiment boko juger ngai bozo juger nga na nini papa eza yote yo uti Grèce oza mwana wa souffrir pour tia makolo na poto ta musu na nzela obeta ta 8 ans oza mato bato bazo tinda yo omoni bino ba peto boyaka koza ba porte parole uta na fumu kento bimbo kama fumu kento le ka kigasana ya suka ti obandi koyaka pembe na musicien obandi bilobela ti bacho porte parole mami il la pesio chance le ki na télévision obandi kofinga ba artiste le ko ba Kofi ba Jibe ba wera banini ti ba mise ba okyo mawa ba pesio na mbongo makolo eko koma Turquie auxuris ko katisi fleuve et océan oye ko koma na Grèce ba ndeko na yo ba kwa ba bindi okoti Londres. Bravo na effort yo sali. Mais concernant la compétition pessinanga pardon. Au lieu tout na makaboya cha mon vote. Il fallait au lukana nous au traité document. Kende na koi don ko boaka na home office. Ozo mukanda nga na joaka mukanda na Londres. Nga na tika mukanda na Londres. Nde kwa sala kana mukanda na ngeza British. Naza British na liao. Na France naza français. Yo niveau de communauté au botino ni mwana na poto. Ozina otanda côté négozana housing eyebiote Housing nani o pesa badako eyebiote teme ye atuni pesa atuni polima tout ça logo na yebisa yo nazo ya bazo tinda ye ezayete po ya yebingate akoko tuna question wana te me koko ya Londres yango elekeli nalingi na pesa yo tina akoko à Londres. Voilà nazaki parisien awa comme tous les parisiens tout ça ko kitaba oto boyebi yango to kitaki ni sandoki so komi
au sali mois 2 mois famille et sali nini et je le visa le quoi chose na ba famille a bien ba je la visa à Suisse ba je la visa à Londres na kati ya passeport nanga olingo yebatina année 85 na uti ki poto na kikin na sai 2 mois il faut na zonga donc na ki sa de samukanda tango na toza ko kita samikanda na zanga monte zaki belé na utanga bakumba bato anga niti oh famille Jolie a 2 visas visa ya Suisse qui n'est pas hors communauté européenne bah Jolie a payé à Londres qui était à l'époque non communauté européenne na il avion British Airways ti London tango nanga na master nanga Kinchester to la Londres mabe okapya yimbaki tokozonga na Londres ezaki na kozonga na France na kozonga na France di mena remixed azongela ke tokozonga na Londres di Londres wana mutu liboso na kozonga mais yamba lobi tokozonga donc ezaki ngana yi tokozonga na London beat alors gay na 2 visas wazola ngawana na préféré na zo visa ya na voyager par London mais baki ke na London eza facilité na bimana kota France nabi en tant que moi na poto alinga ibaneni aneni 85 na uti ngala koma na London na kita na Ito na Bwaka na aéroport to la zaki déjà moi na poto na ba Bwaka oui bazunga ba meminga na hôtel moko bana Londres bokende na aéroport à Ito à 500 mètres bokomona kombo ya hôtel moko ezali wana Trist House en anglais, on a dit ce qui Trust House ou bien Trist House Excelsior. Ba loger ngawana na immigration. Mais na tangwana petit landangai. Londres zaki terre d'asile te. Le lendemain nango ba meminga wapi na Amnesty International. Avec ababwa karate. Shikoyo Amnesty International na lobi makambo na ngai oyo nakokai koloba na ntango wana balobi na ngai oui makambo ozobeza solo donc trace que ozaka mona ozaki mona poto mona France ezaki te naki na passeport na kombo na ngai mosusu voilà alors bapropose nga 2 propositions lokola oyo eza terre d'asile te biso topropose okende Canada mpo kuna eza terre d'asile et puis baza na besoin ya bato soit okende Hollande lokola nga na te ba Canada na waya na okende Canada te nandimi Hollande tous les bana mai na nga bayebi ke acha mo voto alekaka na Hollande pepo ti bakotisi nga na komi bayambi nga na kita na aéroport Schiphol na kiti na aéroport Schiphol bapesi nga place ya kovanda na Denar oyo koma lelo babenga ni Denar epai bakangaka ba prisonnier politique. Si on est sur ça combien de temps en Londres, je vois que tu as ça au transit. Na salaki 48 heures. 48 heures. Oui, 48 heures. 3e jour, 4e jour. OK, na koti pepo Hollande. Na kiti na Hollande dans aéroport Schiphol. Na Schiphol wana immigration zinga etinga na mboka moko comme Denar qui est la capitale ya Hollande. Laye na français. Laye sika batinda bato ba contribution na bakanyi bango. Afanta kana laye. Na tangeli 4 personnes au bafanda nanga na tango wana na 85. Tumbama Sikini. Jam Jamoul. Garçon wazako benga Cisco utaka Suisse. Cisco na beau-frère nangai comment il s'appelle? Azati le en Hollande mobali ya cousine nanga kombe koya bato bafana nanga
nazalaki kovanda na bana Hollande bayebi na direction ya ligne tram 12 balabala na ngai kombo na yango Trailer Strat 51 Telestrat 51 Trailer Strat 51 Acha azalaki wana voisin na nga kombo na midi mwasi na ye Joana azalaki jeune mais azalaki na mwasi na ye kombo na ye azalaki Mimosa ngape mwasi na nga bebe tula akutana na Hollande na bingisa na Hollande ozomona tovandi wana eza lisolo voisin na nga mosusu JP Suisse nakaisa ape na Londres JP Suisse mes salutations oyo JP Suisse kikuchi nayebi ka JP Suisse azalaki mpe na mwasi na ye me mare akufa me respect nayokaki alors tovandi wana 2 ans tozwaka mpe badoki mbala moko kolo masanga oyo Heineken oyo babenga Heineken kuni babenga ngo Heineken alobi oyo namoni baimigre bakoti ebele il faut kaka to refoule bango yaya même jour oyo bapesanga ndako na Amsterdam ngai tumba masikini jamul toke kovisite bandako Yes, quand il est dans mboka imer. Man. Heineken azaki muto azofuta azaki fortuné, l'homme le plus fortuné à Hollande. Afutaka ba impôt ya danger na parole na moi dire na. Dans ce pays alors ba Bolloré awa. Vous comprenez? Oui. Alors il faut ba immigrer ba kende. Faut ba kanga ba zairo na niveau 0. Oh. Oui. Pas bagabo. Au Québec, chaque jeudi, on a prolongé, donc chaque jeudi. Si on prolonge, tu vas foutre l'arté. Tu vas aller au boulonnet. Mboka mpaya, langue nan to maîtriser. Mengai, tika histoire petit, okanga munoko na yo landanga. Omoni, tango atoli ambongo kombo Florent. Nga mutu na pesa komba bana Londres, bana Hollande wayebi, komba mbongo. Donc, ezaki munoko mulai apesi komwa mbongo na chaku. Ah bon, badisina munoko mulai mo. Florent ezaki ndeke moko munoko mulai. Ngazaki kaka soki le 21 comme bafuta biso ba chaku na keto renye na Bruxelles. Oh, etika la kati bato ya Londres ya Hollande babi ke acha mon photo dès son passage na 2 ans vandakawa atika sur Florent na kombo ya chaku. Ah. Donc, nous, on crée un libanga, nous créons un chaku, bangotu bayebi. Nazaki na massa na ngamoko, azaki mon pape, nono Azivo. Azivo kunya lokola, soki hôpital ou bien pharmacie. Ba obenga koma nono Azivo. Ndemuta koma ki place toi koleka po azaki mon pape. Ah, achalobi bikolo tozoli kaka ba chaku. Donc, tu as vu Florent qui est comme un chaku. Les basseurs, tu as vu la bango, tu as vu une femme mariée. Bambo, tu n'es pas bozali. Boyebi, Nazaki na bino Hollande, na Denar. Ndako nangai, ezaki passage obligé pour tout ça au Belgique. Il faut y avoir. Sauf qu'à avion, après, na Hollande, c'est comme les pacha. On a fait cop dans tu, on a malam non. Te kopte wapena mwana chiki te mais na bandinde ko bunga nzela. Tu comprends? Ba de bunga nzela tango Heineken a décidé a somba ba biye bele ba refula ba to ebele lokwa kazaki mwana poto na denda nanga na madame nanga benda Bokima tokima na 4h du matin première nani train oyaka Paris. Waouh, toya tozonga Paris. 3 ans après ngana mubito bendi basoso pembe awa toye kokota London. Tokota London anini na 90, autrement dit 90. Ah, ndeko yo ki 90 siko makome ba. Vous comprenez? Ça dit deuxième fois ngana ya London, première fois na yo na bato ba yebisaki yo bozala kati. Tango ngana soki na London. Na kokuta pa grand prêtre de Likonzinga neti Simon Bongo, Nicole Kipevu, nakuti
basengi baya na miso nanga petit nanga ya famille nani bateli koi te bateli baya papa ya nani ya pecho ya mwasi ya na succès makasi na Londres nani Itonga mimi Itonga papa na ye aujourd'hui de casser bazak mbote papa de casser bazak na tailleur na biso tozaka na ye na Ali Babason tala bani wana bato nazo tanga aujourd'hui tozaki pe na vendeur moko nani Masamba bo papa Jacques na Londres bakuta biso kokuta bo Crésois Sengo Crésois Sengo tozala na ye vieux Crésois Sengo na nani roi mabi de Londres na Kayembe ipo ya Toms omoni bato kana zaka na bango papa bato na pe bazalelo oyo soki olobi ka chaleka koleka okosi na Vandaka na Upton Park mais siko ya tuni ba grand na yende ba lobi ki bango ba ya sima bakoye bangate o comprendre wana ba utata musuba Nigeria bale ngando wana mutana ba de kona wana ba zo se baza bale ngando ngaza de tika ozala le ngando bale ngando ba bete tu chemin na ro te problème ya te na fingi bango te baza bale ngando ba ya sima nanga na ba ya sima no tu yango ko iba bi mambo kawana koto soso pembe ko na Paris Paris final na bazo mona vérité à London na vérité à Paris ba bengana ngai te mutu natika kana pale alobi na ngai ya kozonga soso pembe ekui ya Londres ya Paris soso pembe zakine na Paris yao na yepe kozonga akuti pe soso pembe na ngai na boîte aux lettres akei ba pesa frais d'installation à l'époque ba pesa frais d'installation na installé palais makambo tout et puis na kanga déjà grand linkonda ba ko kanga pe bana mai moko na tanga kombote masolo bandi ko reverser na Londres mo wana ya pepele is finish ezwanga na kati ya Londres tana banduka fona sauter les premiers na zonga Paris moi pepele mo skezano laksani masolo ndenge tozo mboko facilement isili babuku makama babuku isili mbila arrivé po kangi bana mai ba master mobwe alidor limbisanga na tangi yoka pona muto na yeba kina saki na bino o comprendre bakanga lido na ba lidi écoulé ba mamicho écoulé ba petite yakala ba Élysée donc basi yakala ba yebi ki acha vanda cannabis ezaki passage za lokolo lali lelo lobi ozongi mais muto ayena bana na ye avandi ba izebola bazawana ba mokili déjà deuxième tour ça combien de jours ça combien de deuxième tour 5 ans 5 ans oui 90 à 95 to le combien na 90 na koti deuxième fois na koti London oui ngana mwesi na bana to bibi na 95 ngana kendeke na bana mibale Jordan to utana zemi na ye na London ay ko bota mao vous comprenez oui donc ça 5 ans à Londres jo salinga na bimate po jo sa vanda kuna alobi mo voto to vanda vous comprenez ngabite lokola nkanda na ngai koyi ngana lela pa na ma danger fona zonga beaucoup no yem kanani nazoki mukanda na biso nazoki pe na susu pemba kuna na ekozonga na 2002 na komisango British passport na ju petit na moko asala kana ngotilo na pesa ye na mona kiloko papa na ozongela Londres te bande kono na bazo tinda yo tuna bango date d'entrée na bango ngaso ba bi date d'entrée na nga liboso potanga na yaki ko boka deuxième fois na iso ke na yaka wa bolobaki ke awa terre da oui na pesa na ba document oyo na utaka na kena Hollande yango moni ba pesanga je fus le premier o ba pesa pena ki tango na kotika ba dossier we na home office na Koidon mbala moko apinga soso pembe donc archive ne ba simon bongo ba yebi ba mo na bimana ya ka Paris mutazaki nanga bingi
à l'époque eza musicien nani Mbwese chancelier des Zimbabwe chancelier des Zimbabwe amona ngana bimaka engo pa penga pe mo alinkonda na ye na payer forme donc chancelier des Zimbabwe à l'époque pas ça azalaka wana bana poto akala petit saku kusolola ya kutibiso bon si ko batunani ba famille tunani yo yeba batunani ba yesima batunani pe ba yesima eza age tunani bango nyoso bakoti c'est mon ami Delemba azaki na Suisse. Ah ouais, cela. Voilà. Donc, il y a un robot à Londres. Non, ngai, koko à Londres, petit. Ngai na singa ngote. Kende kotu na papa chéri, jibem piana. Na Werason, le roi de la forêt, bato apesa ngai kombo wana. Bato azaki na nga ba kombo nezo kima. Tobi maka, to yak ambiance, na ba roi ma vie de Londres, to ye concert à Wenge na nonande. Na nino na ba kombo ezoki manga bilongi na zoma ba kombo ezoki manga na ba Pipin de Cassel bazak to yaka ba concert to zongi pe avion to zongi na biso London yo lo ba ke na zaki de passage nini ye ba yebisi ye mais muto biso azalaka te lo ba ke via chalobi nanga ozalaka te a tine l'émission ozalaka te ba so ta date d'entrée en France ya ba pardon date d'entrée na London ya ba to ana ta musunga na bima. Comment un moutou nazaki par exemple saper on va passer à Londres goût ah c'est là de saper oh on va voir quand la bande à Londres saper banda wate oh bandi est-ce qu'on confirme kuna est-ce que va saper banda tamwana Simon Bongo ah on betaka forme Brice Mpangi Pipin de Cassel Bazak et il faut y a Toms Trésor Sangwazaki moutou ya classique Trésor Betinaye jeune mais bien mais master nanga vous comprenez na ba comme les ka mona njili muko boye azaki musicien na bosani kombo na ye noko comme les ki manga ba mbule lekebe mona njili amoni abalolo oh vous mona kombo ye abalolo aba artiste musicien na biso ya côté wana ba wana mususu ba alaka te ozomona petit wana mutazo sayo ayebinga te amonanga te au moins tena otanga ke tozaki na couture na biso congolais moko Ali Babason ozomona soko ke tu na Ali Babason na biso no petit komeka kutu te wana penda London baba wera son ba jibe apesa ngai kombo ya koko ya Londres po nzaki na koko ya Londres nazaki na Londres tango wana tozalaki na Dijano. Ah, Dijano. O kofia imbela Dijano, Jano. Wana, bato ya Londres, bato ya biso to sala succès na Londres, bango wana. Dijano pe ozaki na. Tozaki na Dijano, to bimana ipenzela moko to kepi bangola na ye. Le kofia imbela nonande wana na Londres. Azano na Londres. Aimbele fosha. Voilà, vous comprenez? Biso, tozate to wele la Londres, biso na ngai Londres sina busana. Vous comprenez? Donc na ngai, eza passeport british ya kuna mutasala na una otangelo kompote. Vous comprenez? Na tikila epe yango. Nga kotoyo nazana passeport ba français. Tika masolo wana tika keto wana motema mabe. Soki bande kono basila yo uti no Afrique uto souffrir. Donc comme vous lika ya asa. Non. Na tika ko resta na otanga ta comme no poye ba. Jamais. Na plus chance onate. S'il te plaît. Au moins à Londres, n'a pas un respect trop balata bilamba trop bien. Hein? Ba petit na matetene ti banani. Wa tonga immeuble na lemba wana. Ba yimbe la epi na quartier latin. Ouais. Bazaka misato. Sayo Robert Basende banini. Alors Robert Basende ba. Bakutanga kokuta. Robert Basende. Sayo Robert bakutanga na Londres. Vous comprenez? Autour de Zubazo Régnier Lelo. Ngana mona mimi tonga na 8 ans. Na papa na ye. Donc mimi tonga ayaka mwana muke. Ba masa na ngai ona otamona bango lingoye bango Jess Mundele, le vieux Gaulois. Papa ya Bastard, tozaki na ye. Là souvent bakitoko azana bino kuna Londres. Yolo akonga zaki de passage. Mwenga zaki na ndaku o ba pesenga ya libela au zinga pesenga ndaku.
ata bango baza bayebi ote nga nafana na On Church 216 Road On Church na kati ya On Church wana be full mikilisa goda kwanza na yete azaki na Paris goda kwanza wana na Paris tango kaka ayenga kala te na bimi donc ça ne baskila batuso ayina Londres bazonga Paris batuso ayina Paris bakoti London voilà donc papa oyebinga biete kotuna komba London te kombo ya bakoko ya Londres eza ba artiste musicien ya wenge bato bapesa ngai aspect bamonanga omoni ebele ya bato tozali na lero wana bayebaka na bango te ke yoji ama moto ezalaka na London kanga na Simon tokutana hakuna Simon Mbongo siko bako sa bozonga ngo bama bika ke utana ngo Panama de bozonga si biso tango to kende papa mbaso aye ko beta na Acne Empire ozomona mutu aleka ikoleka ko iba biloko ana te biso sko papa mbazo matsabiso na podium ba saper dana ba photo bande kona yo bazo tinda yo bazalaka te oui bako umela wana po ba epela doka matenga zaki na mikanda mi balezo permettre kana bima et permettre kana kota bobeta masolo oyo boyebiti na te ngenge babota makanango chance utaka na Nzambe fremoni nango boko jijenga ye buzo jijenga na nini nazalaka avant bino nazana bino so na ngina ya Londres lelo na ye pa petit nga le full mikiliste to na ye pa na petit nga etos bakala nazaba petit nga ba masa nga tu ali baba sona oye pa la sumve ba bisa nga nda kwa nga o bazaka nga lo ba komeka aju na zala ngo papa oto na so na sala kali na Londres abe ono sa ni kuna Londres tout ça na Londres kaka ndenge yo yaka ko bwaka ngapi na bwaka giku musali ono ide wana ya ko bwaka ngamna kena ngo simba te ba bilonga ba kitika ngano Londres moni vérité donc c'est là ko bwaka ezaka te kwa première génération ngaza lo kwa première génération ba to ba kende ko bwaka na 85 oh oui ko bwaka ezalaka te baboya ngai peza balobi non awa te okende Canada ou bien Hollande donc c'est-à-dire terre d'Asie ku ezalaki te Amnesty International de ezalaki siko tant ni o découvrir que ba mai wa boka sukuna wana génération ba Jos Mondele tanga na zote Jos ayana nga nzela moko oui o comprendre ayena na deuxième tour nzela moko na nonati o comprendre siko bino kute ba na ba ya tum sakoti abwaki ebisika ya mo photo lokwa yo ligaka London yaka na eko katisa okati normal pour zaina mukaka na zaki na toki na ngai na madame na bana mibale wa musapi pe segale za na hotel na ebite so to chaka musapi moko be to chaka te to vanda ki wana na ba izebola na mwasi na telesi na comprendre te bato musa neni botu na taba to akala est-ce que azaki de passage non est-ce que yo chaka ki déjà non na mama fifi bazaki de passage non to zaki na bandako nazaki na Maryland Street nazaki na ndako na Upton Park na East nazaki na ndako siko na Londres ne biso za ba département boy kuna ba département ni oyebi ne to ba département yango ba nani ba bengo biso ba nani bango Essex dans les toits représente 90 voilà ba Essex bango ba Essex ozomona donc bato muto bazo so petit danga oye poto na retard na ki voit na za bana mike c'est alors effectivement tunaki ndenge eza wana bato ba orienté yo mabe makasi orienté ozo comprendre bayebi ngate bango pe bazalaka te mais bango akolaksoka ki bango ba danger pour kuti ba ko na bandako bana ba télé basomba ba carte donc balakisone tike bango ne babanda mboka wana te mboka na mboka ya mikonzi nango mais siko acha mbote sala ni congolais ko boya mutu congolais linga ba komisa ye lo ni sala congolais ndenge na bango ya soko reprocher complexe basufaka na complexe ozomona ngana mona mutu moko ya Londres ayena Range Rover oui na Château Rouge ba kida mwasi nso ko somba nini bagare taba ngba funga porte ngana ole ka mutu mabe ngasha mo voto il faut mona mutu nenga sumuki da yena Range Rover na kati Range alinga bima sumuki a bombe
Kapo atay komono. Atay komona. Bon sika oye baki. Abiyete. Dans ce pays la composé. A sepelité. Ya mo sine. Ho baboya ka bato. Mais mama bana. Atika ngate. Viens ma photo. Nde nini. Na zoni poliment. Maman Bota. Nathalie Plaque va au Londres. Et puis ma mère à Londres, elle va à la suki. Elle va bêta comme maman à suki collé comme ma femme à Paris. Félicitations. Ma femme à Londres, on lit comme suki. Ma femme à Londres. Oh. Ah, c'est un peu polémique. Na lobby na polémique qui était basse à Londres, balé qui va à Paris na kukanga suki. Et puis na. Ba dépasser avant bon na suki. Oh. Ya tikako. Ba quoi frère za ko beta na Londres. Au moins il coiffe comme il est là bana bazo kata. Oui, dingwe. Et dingwe te coiffe moi bis ko ba toi. Non, si ko ne coiffe là. Te oui Isaiah suki belé. Voilà, ngai muto tana au Londres. So na pesa photo nga kala mona coiffana. Ah mais chez moi sur la moni botier. Oui, c'est mon photo joyeux anniversaire les jeunes entrepreneurs. Moi mais là fait oui c'est mon photo les gars. Ici 34 ans. 34 ans. Tous les qui n'a pas changé moi na mema biso tous les partout. Moi na ngali boso ko ici 34 ans. Mais abota mana Paris boka sate ngana bota ngana kini te na ya na mwana te na ya kanga moko mwana te moi cité. Na nyoso na zo bangwa. Voilà, merci beaucoup. On a un parenthèse de Fongola. Donc, c'est-à-dire, photo, moi, au Tchèque Versas, vous avez un sugira le Kolanga. Vous avez dit Versas dans Wiston. Oui. Vous avez comme d'abord. Wana na uti tant na comme na maillot jaune. Versas on a là tu connais maillot jaune et bimaka mi balé ouais ça qui ensemble, c'est-à-dire gilet nango, na limbati nango, tout ça ngana kester. Na Londres, mutazaki nango asomba ki pe côté kunezaki nani Pipin de Cassel Bazak qui je salue, mon jeune frère Bambo Tebele. Tout ça qui n'a bango et belé on a famille tenga so nzongi Londres nani mwana nani Aston Villa Lianza. Ba pire petit à palais, ça dit ba petit ça qui ba noble, ce sont des nobles. Aston Villa Lianza. Avant d'appeler na centre ya London. D'ailleurs, on va appeler Paris 8e. Net Gombe, net Paris 8e, net Paris 16e. Ah bon? Bah, on a Bazaki, autant la noblesse, tout le monde est à l'attaque. On a pas petit, oyo, na tout ça qui n'a bango, tout ça la cana bango, tout bête à mon solo ya bilamba, tout que des bonnes street. Petit, est-ce qu'il y a un côté bonne street? Bon, bah, les qui nous le banane, Kofi Aina. Kofi Aina. Na mona yete Kofi Aina mona yete tangu so zaki ne meza ina na kombote po bango ba bimi tango ya wenge kabwani Kofi Aina komba no kona we wenge kabwani ba seka ba petit na biso mais bato défendre bato ko mettre Gunther bato ko ba Gunther ba koti après biso aza beau frère langa mettre Gunther cousin propre ya Magi Movoto linyo kwa tembe mettre Gunther oui yepe mutu na limba mettre Gunther na pese mbote bato ko ba leki no ba dollar bivore zifio tunani. Bakota après biso. Namuna ba on a Londres te. Donc voilà, merci beaucoup. Hacham, siko congolais. Yazo tu nanga yo na sala nini. Est-ce que na Londres penda individu mutu pe oye ko senga zili politique. Babekam ba grand joueur ya bango ba sala nini. Rien. Baka na banda ko ba so ba yo ninga na sala nini. Question ba tu na route. Tu na kaka ponga na sala nini bino lingani. Ngana comme gouvernement. Tala, au Moni Londres. Ma premier ministre va salam et me belé na Europe. Ils sont à Porto, depuis Porto ils à Porto. Immigré mon côté à Tonga ba immeuble to sala ba et loko yo linga na sala. Te zaka yete ata na Porto balobano ashimo. Na sala nini? Na sombo ya ka bandaku, na boko libana nanga, na makamo na zwaka. Nazaki multimilliardaire, te botu nanga na ba milliards zo ko sana mondi. Vraiment papa, bande kono yo kuti ba sala nini ponga na sala. Tala na sala kaka mutu pamba. Na sala nini? Na le kaka na London 5 ans plein na bimi na zoni Panama. Vous comprenez? Bon, pays nanga préféré yango yo Paris. Na la France, ma be na koku faliko la France. London est en deuxième position. Belgique. Belgique na 4e position, 3e Stockholm.
donc mboka de sofanda fanda bamboko nga na leka oyo esepelisi bon sikoyo faut okenda Suisse te nini ofanda za Suisse ofanda te Suisse eza Europe nga mona yango eza pays moko neti kaka mboka banazi quoi Suisse tango wana ti lelo kazaki Suisse akende 2 fois seulement oui okende 2 fois première fois okende na no mote na courage ke mboka ote alors que dans la mikanda na ko kende oui ngana kama me auto comme ça que après 40 ans ne Suisse tango wana to baki ne batindi kaka bandi na biso ya Lugano wana etikala na mitema na biso bana poto akala donc na kozwa courage batindi ka bondeni mamas bavandi kaka boye na minu balobi ke olobi bakotindika bato wani bazaki kidiba bakanga bango bazongisa bango kapamba boye pamba basale eloko te alors mboka boye na okende olukani atali moko pe ngamu na bana na Paris pe mboka Mitterrand make elukani kuna ata bino moko mboka moko okoti na chantier opesa mutu mbote na opesa mbote na bonjour na français yo répondre le mot sala donc suka na masolo mboko je comprends ngai mboka nanga Paris France bon kuna ngai awa kolobela nga te ko na Londres ata na salaka 1 mois ndenge yo ligezala eza pe mboko na tiaka ona mutu na ngati mais na za bon terme omoni ko tcho na lati Simon Mbongo mutasombela nga yango eza gabana ozomona kinga na mitie omoni verso na lati ya yojime omoni bajo ba accessoire mutasombela nga yango Brice Mpangi c'est que na za bon terme toujours leki nanga mbali azati lelo aza British leki nanga ya mobali etos bakala aza kuna natika libota kuna beau-frère nanga Simon Mbongo beau-frère nanga Jolie Likanza natika batu bandeko nanga baza kuna nga na koya te na okelela ndako nanga pe ya on church wana frère nanga vanda kuna ndako wana ba chambre eza ebele oyebi on church soko le ki renfort so le ki renfort ojubi wana okepa nanga babenga yango Upton Park pardon Up Minister yango eza Up Minister bino boza na Westminster nga vana Up Minister ça dit pas ba noble ozomona nga zaki noble na vana côté tuna bato obiti na Up Minister ça dit côté bato mbongo nga na vanda ikuna na on church voilà na expliquer ko tuna ka suba buzo ba wana te merci. Merci. Tokom na biso na suka, tokom na biso chité. Atuko moule le mabelema mais la pression mbote Nicole Touka di mbote noyo. Il a dit, il a fait Jacques-Claude Babanzo. C'est libre ce qu'on adhérera, merci. Dasi VH a expliqué bino. Florette Loua a expliqué VH. Tout ça na biso ngana VH tokoko matala 2000 émissions. Maintenant abete ma solo à Londres te bon. Ndeko ko zompe na ndenge abete mais VH expliqué yo. Nasi a expliqué yo. Donc atangi bato yo oyo bakuta ye na o ya bato kuta voko ko so tangi vate ngala mona bato kaka na ebite na kuta ba moto ba kutanga te ko za ina bango kaka we kana bango boye bate na tanga na kana na 85 na kuta mututi na kuta kaka bato ambassade ya Zaire l'ambassade du Zaire na Londres mais ezaki terre d'asile. Je crois terre d'asile bandit dans 87 après mon départ. Ah oui. Voilà, merci beaucoup Zaki. Il y a besoin de quoi changer mon photo. Le lot va une vérité. Bon, et puis c'est une vérité. Azam va quoi Londres. Bah boire comme on a par hasard. Si quoi combo peut bima bongo. Ils ont donc pensé que ben moi. Te bango moko dans un studio na Belgique. Et là il a ôté. J'y vais à Zoboaka papa chéri, je te salue de loin. Oui la sonne mon bali à Shideshi ma pata bazo boaka acha mon voto 10 janvier acha mon voto koko ya Londres mais yanga nini ndenge le bana ya Angola bapesa ngai kombo Pai Grande papa Wemba apesa ngai kombo le vieux japonais Kester apesa ngai acha mon voto les Parisiens le mieux côté ngai te ba comment nous apesa ngai na zone Londres bana mike ba moni ngane na lekaka o ba ben ba pesa ngai kombo papa Chwege eza ba kombo apesa ngai petit frère papa Chwege na Luanda oui bana mike ya ba 10 ans sona ole ka ba moni ka chatan papa Chwege ça dit papa sa père oui voilà voilà merci beaucoup tika comme vouloir nga ya Luka vina yo ye
lukana mukanda osunga pe famille otiki na mboka wana ni fumu tento bazo souffrir kuna tinde ba ngombo tika kombo ya chamo vote ngaza bien posé. Merci beaucoup. Poutine tchalase mboka vi Poutine obi donc il a très fort les américains. Et à bon côté. Il y a des grandes puissances ceux qui vont s'affronter monde au kufa. Et ben suka na oka kana papa mais si vous avez ukrainien déjà kuna maratro ezalaka bongo ba ko solola. Voilà, merci beaucoup de ça analyse ya nam comme sous nzamba sunga bande ko so bana Ukraine bana na IRSS kuna so na ba Russie nzamba sunga bango mboka ko timo bulu mais nzambe azana contrôle na bino tout nzamba batela bino bande ko na biso ba côté kuna pona mboka ba guerre acha mon photo to chité na biso ba moté comme ça. Bon bande wa bolingo toujours comme d'habitude toujours nazali awa na liste ya batu na ngai oyo na lingaka mingi bango pe ba partageaka ba émission na ngai mutu lokola les plus grands sapeurs de l'histoire de la SAP Simon Mbongo na kati ya Londres bambote ebele na bosanité le number one Johnny de Feland Bogar moko boye sapeur elambe eloko pamba bambote ebele yo na mama na bana l'artiste musicien, le compositeur, l'arrangeur, Pedro Massi à France, Nakatia Zouzelande, Bambote et Belé. Après Bango, Jansi Mabanza, Nakatia Bunker, Bambote Belé Kinangaï, l'intellectuel de la famille. Bruno Bellico Portanova, la boutique Portanova, Nakatia Bakin, Bambote Belé. L'entrepreneur Arijana Chiwara. Rijana Chiwara, Nakatia Zouzelande, Bambote Belé. José Sitting, l'homme qui roule carrosse, Nakatia Panama, Bambote Belé. Vaticano, le pape de Bretagne, Bambote Belé. Washington, l'honorable Washington, imbécile na Bilamba, imbécile na Bilele, et pas Rosalie na Minik Mouchen, Bambote Belé. Colonel Freddy Lubona de Nakatia Zouzelande, Bambote Belé. Jansi Mayas, Forza Italia, Bambote Belé. Nokola Dumichuri, l'homme à 355 blousons, Bambote Belé. Les très célèbres, moi ya poto ya solo Billy Koki, le très célèbre Billy Koki, Muninga ya Jansi Mayasi, Bambote Belé. Fataki Mayam, l'italien. Fataki Mayam, abetaka forme ya tala simate, Bambote Belé. Patrick Lumande, le meilleur sapeur ya Katanga. Patrick Lumande, le meilleur sapeur ya Katanga, Bambote Belé. Ipo ya Tums, et pas Rosalie na Katanga, Bambote Belé. José Mondele, le vieux Gaulois, papa na Bastard, Bambote Belé. Sikoyo, na bosanité ba maman. Oyebi kaka, ba maman de bato abota biso, bango pe basala honneur na biso, bango atakolisa biso. Nga na bosana ba maman te, la première dame de la Louvière, il y a la ville Tefo. Yona mobali na yo papa Jean-Jacques Bambote Belé. Mir na nzimbu, mir na l'argent, Motete, Mbongo, Beauté Avangelo,
mwana Paris 16e bambo tebele yona mwana nao Blandine Bomolo Babu mama bana na ngai na kati ya Luanda bambo te ebele Galilée Masaya mwana ya Chamovoto la future top modèle bambo tebele mama epa yozale Brice Mpangi ami de longue date bambo tebele Las Mvemba Kitoko na kati ya London bambo tebele Godard Kwanza le full mikiliste bambo te ebele Cyril Kina Fumukimbangu ya forme bambo te ebele Nabo Sanité mokonzi ya bunker kolo ya bunker Didier Axel bambo tebele na bana mainyoso ya bunker na bosani bino te bambo te ebele pona lelo tosuki wana merci. Ouais, merci beaucoup. Ezaki ya bino ndeko acha mafoto. Merci. Na c'est expliqué acha mafoto. Bana solo abeto solo Londres te. Bon rester branché la Teddy Mola TV. To sangana ko sangana eleki ko kamona biga sumbu merci na ombote na Florence. Biga sumbu. Grand prêtre biga sumbu. Bele na bi que sozongaki to ko bengana na biso. Merci Andiris. Andiris la bière de tous les pays bambo te belé. Célibris koko madira mutaleki azate. Merci. Je n'ai pas dit que les mabélés, mais merci à toi. Vous avez mis Moutoumoko. L'empereur Hirohito. Eric Tola. Bambo Tebele. Merci. D'après Simbote na Tonton Bokelo, merci à son anniversaire. Le petit Johnny Bokelo. 50e anniversaire. Il y a les 18 juin. Na Poitiers. Et puis 27e anniversaire, papa, il y a l'Iwa, papa, Bokelo Isenge. Merci, courage mon frère, tonton Bokelo. On appelle son mot de Dada Mouchette na Finlande. Mot na risqué mon sous-marin na Canada. On appelle na Australie mbote bele. Noko ya Magi Movoto. Gaza en Australie. Ah, bon, Adélaïde. Adélaïde. Merci. Merci à toi. À suivre. Bon rester branché la Teddy Mola TV. Ouais. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Vandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du José de Vandagon. Teddy Mola.